L'heure est grave. Bokota, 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 bokota na Jardin Toyikwa TV, bo s'abonner massivement. Kota, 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 kota. Kota, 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 kota. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota komona ee. Bakabe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba film ya somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye, iye. Tate mame aye, iyo. Kota e na chaîne YouTube e. Na Jardin Toyikwa yo kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Na ngonga. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota e. Zonga na Mwasa posa ngulu na kapela na mbongo na nga. Amona bino sulobi. Otrouve yango normal? Amona bino sulobi. Mwa fo ya moke, soki achange mwa 10 $, aki asombi posa ngulu, alie, azobombaka na se, azwi pilipili, atie, asoli moke, dendo ndambo, baniongo nyonso eza oyo ya badendo yanga. Kende, kende, namona yo te, namona yo te. Tala sama, bopesa, bopesa pele conseil. Nga avandela pele na mawa, bachange ya le château nde baobangisanga. Pele achange ya libaya, alandela 20 000 kuna, atia 19 500, azwa ba 500 likolo. Asaka nanga te, asaka nanga te. Naya kovanda par amour, bolingo alamusanga na ntongo. Oza mwasi kitoko, pourquoi bokomema bolingo na bino lokwa Romeo Juliette te? Ozala bien intime, il faut que wana ya mobali, ya mwasi, faut mikitisa. Femme sage. Pekisa ye na yo, me manke na ye, na manke na ngai respect. Ondima te ke ngai na manke. Yebisa apesanga 100 $ na ngai, apianga 100 $ na ngai. Apesa, oyokanga Mimi, apaise toi, il faut kosolola. So na siso osola ndo wana omar wana, tosolola na pele, apesa 100 $ na tokenda na bolingo, babrutalité boye te. Mimi, yoka nano na bien. So namona pele na kotombola mpenza molangi, na panzi molangi na mimi na kati. Wana bolingo bamango yo mema mama moko nde. Ayebisa abosa na numero nanga, bloke nga. So ya bloke nga te, nga na bloke. Wa mwasi na mobali to bobongisa biso, tozala te. Place ya mosala, basangisaka yango na mwasi te. Nani abengi yawo? Yo moto obenga. Nani mpenza abengi mwana Yo mwasi moto wana? obengaka ye. Pele, pele ya mo, ifo kolaka. Tozoganga boye, lobi baomona ya. Sala mpe tai na yo ti. Ce n'est pas propre. Papa, yo ganga ata nde bato batondi na veni boye, oswana mwasi na yo. Yo na moi mamba basi yango, oyebi yango bien te. Soki basi yango aliaka poso ngulu, soki yo moto mesa. Yo moto mesa eza poso ngulu, et puis avi na yo olingi basachet badendo na bapoche yango wana yalandi ti. Oyo aliaka poso ya dendo, eza vi na yo. Obika yo mpena, nayebi te papa, komema makambo boye te. Wana na mwasi no, so aye place ya mosala, obebisela biso réputation awa. So aye, bosola nde place baswanaka, baswanaka bambongo, ezala place ya obonga. Pour appetite kana mbinga na mbinga. Bapaquet bacigarette, akoma kofungola, koteka cigarette moko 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 moko, mosi moko mosi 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 mosi. Tozalaki ta trouble ebandi ya bambongo, bato ebongi ongosani. Explication ya makasi. Opesa explication. Namoni lisusu aka te. Oyebisa biso. Namoni lisusu te. Ozalaki to, ozalaki to. Attention, banque misa na bengi, faut bakisa déjà de nzete likolo, osala maseki de nzete likolo. Osola mama mbongo, après yo bandi biloko mama. Babénéfice wana nde kende. Yo oza nyongo nanga. Sama ndenge. Yokozo nyonso omeli babiloko na makasi, ozoka na balwenge sama, obenga toka baninga na yo wani, biloko oza. Biloko nyonso ombelinga, biloko nyonso ombelinga, biloko omoni ngai amelaka, nga telemi ya namoni ve na nga o yo mwana bonne vie eza te. Soki ochange mona coin, faut koma mosenzi neti batutu. Contrôler ba langage na yo ti. Bon ye ntango alobela nga contrôler te. Contrôler ba langage na yo décor. Ya ko contrôler te nga kana contrôler. Oyo eza ba mfutima ya mimi na na pele ko landa. Azalaka na raison. Et puis nga nga za nga nga sa motema nga yimela yimela ke. Leka leka. Sama. Ata beti nga kanga na provoquer na ndenge na ngai. Sama. Oyo ba pro ba petit ba luka. Papa chance. D'accord. Nga na petit na ete soigne nde la. D'accord, oza petit na ye. Souci na nga nde ezalaka tosimba na nzoto ata yo obeta nga mais mokili emona osimba nga. Yo d'accord, osala ngai. Olinga sikoyo na peta yo. Olinga na peta yo. Obotika. Obotika kaka te. Ya mopepe moko ese eyaki awa. Yo sisi oyo obeti nga mokili esani endima. Luka batatai na yo. Ta oyo. Okosa bato bayebi yo te. Alongwa mokolo na amokolo na okosa bato bayebi yo te akosa bino boyebi ye te ngai nayebi ye akobanda change mbongo anda okende asomba mafuta moto amona pembe abengi muyombeokeba nzela tuna olingi nani akangisala masa makambo etali na ye soki 151 000 francs. D'accord, nakobeta yo boye baloba na esila na palin. Oya quartier ba propre ebele ba fille ba Miso ya bato ekosa yo petit. Nga na yima yimaka. Eh, oya ba beauté ba ba propre ba ba fille ba komaka ko s'intéresser na yo. Ba kisi na bino bokezwa ba Congo. Bozela. Oui, allô maman. Oui, merci maman, merci beaucoup. Bon, nauti agence ndenge olobaki euh, colis eza Nadia Nzuzi African Food no euh, komi bongo euh, par ya nani Dada Nzimbu ah oui maman Dada Nzimbu azobimisa album na ye mon appui Jésus mon appui personnel oui, la femme de papa JC bon nakomi mpe na agence yango nakomi mais bango balobi que par rapport ya biloko nde batiaki eh, batie mpe biloko na ye nyonso te lokola akufaki atrebishaki na salle de bain batie mpe biloko yango nyonso te batie oyo bakokaki kotya mais on va voir la suite après ah, mami eza naoka nzela na biso nyonso tosali akufi oui bana mibale abotali na mondele jusque là toyebi te soki basala nde nini mais il faudra bato bakende kuna bato bakende kuna mais matanga eza awa epa bamama matanga faut moi deux membres ya famille bakende kuna ye opasaka nani mama brigitte mbanza Ah, mama nzambe ye moko nde bino moko boteya biso nzambe ye moko mopesi ye moko azwi mwana na ye ah, aza mwana mabe na boyi na mama na sona ngai na ye te bango mpena moninga akufeli ata kobenga ata kokoma aza mwana mabe oui fortina ko yebisa ye merci yebisa ye merci na ye kaka maman gisele lokola azalaka mama na ngai na maman sita c'est bon basala makasi nabengi yo to mpe pesa nga baexplication marcia oh mama bien bino bato bozwa ngoli botangaka classe nzambe apesi bino misala bosala bo biso bachomeur toloba nini moninga akufeli mpenza grande sœur na ye marcia marcia topesa nga baexplication mosala même pas ata koassiste nga ata une fois ata une fois on s'appelle les vrais amis c'est ça l'amitié hein c'est oh, explication nini jonathan ngana aza yo ta jonathan ngana aza jonathan ngana oui ladi romeo aza ladi romeo yo oza jonathan ngana te c'est pas dit kozala copine ya jonathan ngana nde elakisi ke so jonathan abengi nga eza yo ah non ma chérie non vraiment tu m'as déçu franchement. Tu eh, eh, tika ira malza avanda na ye tika ira avanda na ira avanda na ye na kimia ira azotika nga te azobenga nga à tout moment à tout ba heure nyonso elle fait que m'appeler mpo na oyeba quand même programme eza ndenge nini mais yo te sala mosala mama sala na yo mosala eh, lokola bino bato oza ngola osala na kinshasa eh, biso totanga baklasse ya pamba eh, pardon nakomi ndaka sikoyo Pele Oui. Pele obimi osinale nga kutu te obimi oye na sala ozolia chéri Oui. nasali mabe nasali eloko mwa mabe mpa na yo Non, pourquoi mikolo ochange oza lisusu pele na ngai te okomi kaka nazo comprendre yo lisusu te okomi kaka l'air à l'air presse obimi okei otiki ngai Chéri oyebi mpasi ya bolingo ezalaka kaka te na moment oyo likambo ekwei heure moko bolingo ekóma lokola pâte à dentifrice donc otya yango na brosse à dent so oniki kote oyo esengo mpe fo nika kote oyo me naa na mpasi nde ozomona nga me lokola otuni nga excuse nga nayebiso yango baka na yo oyo na famille naza na moko nakomi susu na yo tokomi bokomi mibale sikoyo motema na ngai nazotuna nzambe me pourquoi makambo ya boye ezoya bambongo ezobima kote kuna fond ezokita ah. moto akolela nani nga moko nazonyokwama nazaka lokola brosse na pata dentifrice na likolo so naye epa na yo naniki na gauche nake na famille na tele so tata mwasi aza lokola yo naniki na droite ah. naye naniki na gauche naye naniki na droite place pasi eza kovanda lolemo ezotikala sec mbongo ezobima kaka ezokende lobi navandi olalaki nameki kosala bacalcule bacomptabilité nyonso nasali so nazoyeba ke nga moko déficit oyo naza nango nazoyeba te libulu wana so naosala ndenge nini me naotalelaka nzambe nzambe nakoloba na yo mpe te ke mama ndenge oza boye ntango ozalaka no mama pesanga nanu mwa 5000 dollars nabalola koto nazonga yo mpe ngai fo nazalaka toujours pembeni hmm. tala pasi place eza koya azokomi kosesengana kosesengana na bako okokuta baomari okokuta bato tozalaka na bango bango mpe baproblème na bango nani akodefisa yo hmm. nani te ngai naza na ngai bien kose déranger mpo na ngai te kotungisa yo lisumu te Zala nde à l'aise mpo na okoka kobokola famille eza kuna ngai te ngai awa naza na posa noka mpo na toilette nasukola opesa ngai elamba nalata eloko ya kolia nalia mais mpo na mbongo komitungisa te mpo na ngai comprendre te c'est l'amour que j'ai omoni mokolo nalekisi biloko nalekisi mungwa mpo na nini naza kolamba mhm. mais motu na nga ezokende na billet olambaka bien olambaka bien Hmm? Chérie, oza na posa ya combien? Chérie, nalinga lisusu totuna nga question ezosalanga mpasi nalinga lisusu te mpo bakestion boye ezozokisa motema na ngai te nazoka mpasi so nakoloba sikoyo ata 10 000 10 000 ako nazotala baproblème nyonso oza nango oza loboko moko nasuka ata 8000 kasi nabunda na 2000 mpo nazali na besoin ya 10000 mais so nazwi ata mwa 8000 nakobunda na malembe malembe 5000 moko ezalaki wana napesa 5000 tozeli marcia soki aye abakisa sikoyo mbongo max ayaki nango otikela yango eza 5000 oyo ezalaki na chèque wana ezalaki namonaki yango ezali so 3340 nga namonaki yango te nde marse ya kotala bongo oyebisa nga monta ezali nakozwa na kaka na chèque comme ça ye soki aye azongisi eloko bato bakomprena te nzete ebekisa moto na nkoi na zamba bakata yango na elanga biso omona yango bakati ekoye na elanga ah ça va mm, ça va tu me dis vrai ça va aller non non de ce côté ici mosala ka sikoyo. Oui. Kangisa ba facture tout ya mai na ya courant na ba facture ya poubelle. Ndako oza approvisionne eza nini eza te. Ok, pas de problème. Otala oyo eza te. Zela nga nasisa mosala na kokata mosala ba 13 14 na oya wana zwa yo osala ba charge. Ndenge nini papa na mama baza bien? Ah d'accord, donc oza bien siko. Nazoya wana. D'accord, bisous. Jour nakotia poison na biloko oyo bato bakokufa. Oh, nini wana mama à l'aise na ndako. Lupango ezalaka ya koko. Biso tout toa na droite. Oh, wana esprit nini oyo? Eh, bobokomisa ma à l'aise mpo nini? Kimokolo mpe toya kaka une année. Eza ebele te. Aoloba mambo ya poison yeba ba voisin baoyoka. Bayoka na bango. Naoke bilialia na nga place mosusu problème ezweli nga. Yeba maloba elanda. Oh, libanga molili yoka sima Ngai ata naloba ndeni jamais nakobimisa monoko na nga natiela ndeko na nga poison. Yo komisa ma à l'aise. Ozo comprendre? Te naloba no mpe na yo okomisa ma à l'aise. Olomema rancune ya baboti tipa ya biso bana. D'accord, rancune ya baboti ekokita mpe bana biso na se ya prom te tozwa délivrance te faut continuer. Yo olobelanga bongo. Oh, d'accord, na oloba na. Oh. Naza mbeto hôpital te navandi kasi mpo omoni deja naza deja motu na monte baquestion mwasi no abi te ke nabengaki yo nayaki na explike mwasi na bino bavi na bino bokomosala moninga no akomi moto ya n'importe quoi franchement akomi osala babétise nabenge mwasi no etikala moke na explike bavi na bino yo motu balingi yo awa okomi oyo azwa susu mwasi no olalisaka ye awa omemaka bosala mwa bafeti mo boprofitaka na faiblesse ya moninga mpo amonaka te estce eza normal nameki osola na yo mpo namonaka namonaka oza un peu réfléchi yango nabi na explike yo makambo so econtinue boye azali azali tala masa so econtinue boye nazwa le devant nga koyi masa no oui oh. baba masa mimba yeah. tobotami famille moko te biso mutu mutu libota na bango petit naye te fo manke nga te na manke yo te natuni yo soki pela aza c'est tout koprofite te parce que yo oza bayer olingi bando manke nga faut faire très attention nazwa le devant mpo na ngai azwa le devant mokili ekotuna nga oza na libota wana te na explike jeune frère ayebisa yo te yo te nga jeune frère non oh oza jeune frère oyoka nzala na jeune koko oza oza besoin problème papa oza simple échangeur oh. problème na oluka na yango ya nini namona nde botanda bambongo na bino so ebele oza dans de 90 000 francs bazwa yango na banki badefisaka bango te motema na ngai nde komosuka okomprendre okomprendre nkolo meka eloko na obeta yo mabe ngai na poso obeta nga la police moni fono wana me ngambo ezala leta eh tawa ti lelo achange mongo avanda pa koko na bango Soulève un peu la tête comme ça. Ouais. Mais Pélé. Ok. Oh, tu aimes bien mon père. Oh. Ah, Omari. Ça va Omari, bonjour. Ça va Ça va, Omari. Ça fait longtemps Pélé Oui, chérie. Omari, prenez Yeah. place. Non, non, nazokende mama nayaki juste kaka mpona mama mosala ne yo komi kotika bafana teresa okoka te baliasi mosusu eza kozanga mpona nini bongo Oh. Pélé. nini bongo C'est Ah, yebi bata kopo soki deya bato bakomozwa osuna confiance te ce n'est pas bien C'est bata banque. Bata banque fait bapesa nga nde mbongo oyo ezalaki ya kokoka te. Pélé. Mais ezokobetisa nga motu nazo kocomprendre te exactement nini oyo nakoki kosala nazosala nyonso esengeli mpo bambongo ekoka toujours baza na bamanke ebele Baclub, vous êtes déclaré. Oui, baclub adéclaré bambongo eza ma chérie deux minutes yaka na tosola Oui, chérie, tosala, ça va ça va chérie deux minutes Ah, non, le Napesa- quoi, moi, Non, allez, mes fais-moi bisou. attentes. Non, non. Non. Avec Yé, c'est lui le. makambo nyonso. Pensez qu'ils ont. Baza baza mbongo. Pélé. Oui. Papa Omari, aye na mwasi Te, eza basero babandelaka awa. Ah. Baseko bayaka awa bango nde ah, balingi nini na porte kasi? Nasi napesi bango baza bato basengaka bambongo. Kuna nga nga kutu nga kutu na nanga fille perdema na perdaka pa pamba. Eh pele yo moko bolingo basangisa ngo na mbongo. Te va pour olonga. Eh, ça c'est trop sale mon cher. Na pecho comme manquer bato pour yo ça biloko eza na sens te. Tu as perdu la tête ou quoi? Hein? Non reconnaître les soutien. Oh maman, yo pe yoka soni te. Nino. Oza l'aise na ndako ebiki ya mobali te. Mais ndako mobali. Mobali na nga. Hein, sache le bien mobali na nga na linga ye. Non, ye nde moto amemi nga. Ah, moto kobenda mato eza ye nga te. Ye moto amemi nga na vanda awa. Eh, so bokenda nga ku bongo na oloba na otika kibabo na osala. Eh, kabola mobali na nga na mutu nga mpe na nga na pele non pele non pekisa nde camarade na yo camarade na kokota vie privée na nga te moi je reste ici ah pele eh, je vais te gifler ne blague pas hein. pele tu me connais bien mimi malembe eh, camarade na yo mimi yokana Oui, chérie, j'arrive. Deux minutes, j'arrive. Okonda mbingo esila. Yoka, ok. Stress abasi Bon, mibale. ça va. Mimi, tout ça, bon. Le bête dans tout ça, c'est moi. na telema Nde naza boye. Oui, chérie. Ah, moi, je m'en fous, hein. Chérie, chérie. Non, lentement, lentement, lentement. Non, non. Il n'y a rien. Bato baza kobeta ba brique. Bango nde nafuti bango mbongo. Vraiment. Tu sais, bato nyonso topesaka bango bambongo. D'accord. Na nzela. D'accord. Naza te nga naza. Ah. Yo moto oza wana? Alors bato oyotelaka makei bosa porte boyo ozosala eloko te. Naza Nani? Eh maman, tu vas où? Oh. Mère, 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 kita mosi. Il faut ozala poli, oyebi bosa porte ya bato, ozonganga ata ozosenga mbongo, mbongo na loyenge. Vraiment. Ah. Mère, kota, kota, kota. C'est fini. C'est fini. Donc décor ya yawa? Non, yebisa mère. Repose-toi un peu, chérie. Je termine avec. Tu sais qu'on t'a interdit de t'énerver et nalingi kutu koyoka ozala ya kosilika te. Non, non, je suis là. Allez, assieds-toi. Assieds-toi. Allez, fais-moi un gros bisou. Un gros bisou. Ok. Nasisa na bato libanda et j'arrive. Ben, Benga na décor so omoni wana. te. Mais, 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 je n'attends que Omar, j'arrive tout de suite. Omar aza awa? Hein. Ok. Renate, ça va? Oui, ça va un peu, je suis fâchée. Moi, moi, ça naza respecté. oyo na kati ya lopango ya bato tosenga eloko soki eloko babe eza te otiaka bamenase pamba pamba babani yango bamelaka soki ebana soki wa yango nayebisi peta na décor fo batala mpe bato mosusu bakota par rapport à santé na yo ozoluka nini te ça va waposani nalingaki nabenga marcia marcia telefone yango okoma nini na répertoire marcia marcia kota place nakomi marcia bureau marcia bureau eza na clé te ofungola ndeni mais ye pele nayebisaki alongola déjà clé nayebisaki ah, vraiment ye moto atie clé nayebi te ye nayebisaki ye alongola nani atiaki wana be alukelanga telefone moko nakotaka atielanga numero moko lakisa te appareil yango tala na elongwe elongwe no ah, te elongwe elongwe ekota na répertoire elongwe Marcia Marcia bureau Marcia bureau mm. ok yango mm. osali olasa appel déjà non non c'est c'est ok non non c'est mais Coco, oui. Bonjour madame. Bonjour. Naza na espace Mafralande. Basengi awa déjà bauti kobenga bino. Pa grand frère na nga Omari. Euh, na occasion ya mariage na bango ye na mwasi nde nde ayebisi nga naya na espace Mafralande napona quelques articles oyo esepelisa nga. Ok, merci. Oza libre ya kotala ya kokoma. Oza la bienvenue epai na biso. Pointure 40, hein? Ah oui, 40. Tikanga oyo. Nazalaka tellement fragile na mapapa se, hein? Wana tano bilamba. Oh, bozaka na bilamba bana? Oui, na bilamba bana. Oh là là. Bilamba bana ya mikolo. namoni soki omari baboti bakozala na problème te mpona kolukela bana na bango bilamba wa Wow, c'est joli. Oh, taille nanga eza? Oui, taille nanga. Même couleur, donne-moi un. Ça, un moko, même couleur, taille nanga. Euh, blouse oyo jaune. C'est bon? Ouais. Bah, biloko ya se nakolatela yango. Oui. Euh, pesanga eloko ya se s'il vous plaît nayamba mpe là. Allo, yo Marie. Oui, grand frère, naza déjà na espace Mafraland na boutique d'habillement na bango. non nabungi te explication opesa ya ngai yango kaka nde nalandi nde nakomi ah, donc eza juste ka pembeni ya euh, école boboto wana ntango nakomi wana na se renseigner directement balakisi nga oui naponi biloko meye omar obombela yanga secret moko oyebisi nga teke bazala na bilamba bana so oyebisa ye nga na ngai naya nazwela ata euh, lidi ata mwa eloko moko me natamboli na mbongo te oui non so nalongwe awa nde naokende mba moko marché central nasomba biloko parce que euh, r renate epa baki tokutana mpo nazwa mbongo ya provision mai nazwi yango te naosomba biloko mpo nake kolamba provision na otiaka lobi c'est bon yaya tokutana kuna na pokwa kasi d'accord bonne journée euh, ezali grand frère na nga euh, blouse ya jaune oyo eloko na ngati nango ya se ezala noir. Cher ami, bayebi bayebi ils savent que je suis là. Mais papa, nayebisaki bino mbisi alandaka esika mai etiolaka, c'est ce que vous n'avez pas compris. Mais mon cher, il faut se rendre compte na eloko oyo mboka eza ya biso. Il faut to s'investir na kati ya mboka na biso moko. Ah, omoni otuni nga le pourquoi. Nakozala na besoin Jean Nkosi boyawa na biso oyebi. Voilà, FBT. Nakotia bino na agence wana eza vraiment très bien sur Victoire. Oh mais nazo nous ce qui est vrai mon cher ami, moi je suis très à l'aise. Déjà place na ovanda naza na confort, naza na luxe, donc je vis bien, tu vois. Donc on naza na besoin na bino. Boya naza na place na kotia bino na FBT agence. Boya wana bovandisi na Victoire juste na olwa wana. Ah, omoni flatteur que tu es olingaka boye balukelako mosala yo ye kaka baye batie yo bandi osala ozwa salaire. N'oublie pas mon 10% na nga na besoin nango. D'accord, c'est bon. Papa ma. Pele mikolo azwa te. Ah. Pele nayebi te so problème nini. Ata aobenga nga te eloko te banda jour asuka oyo bozalaki awa. Oh, donc depuis jour wana? Non, jour wana ayaki ndenge abimaki ayaki ozonga. Après towela eloko te abimaki mpe tozali na problème te. Ayebisi nga aza na mposa mbongo moko mpona kesomba ba azwa ba franc na banque. Napesi ye 5000 nde asengaki abe napesa ye 5000 mpona akezwa ba franc au lieu abeta su ba tour ebele ebele mpona semaine mobimba. Napesi ye 5000 dollars e banda pela abimaki azozonga te. Nabengi mwana decor abengela ngai azoyamba te. Donc nayebi te problème. Decor azawa petite sœur nango nazalaka na ye ayaka mais mingi te. Decor kaka moto azalaka mingi mingi na nga wana. Mais ça va pas sika eza na état naza nango mpo nazala na motu moko. Mais c'est ça, c'est ça, c'est ça. Hein? Parce que ye pele même na terrain mikolo nyonso azomonana te numéro na ezoleka na te position na ezoyebana te. Akozala na problème ezwi ye. Bon, soki ozala problème ezwi ye il faut esa biso to bandeko ya terrain. Il y a même bato bapesa batikelaki bala bazolukaluka kuna bon ye azomonana te ezobima mabe babiloko ebebisaka image ya terrain nde yango wana. Ko nakomi na ba difficulté ata mpona kosukola na nga moko. Eosala nga mpenza bien te. Pele azalaki wana nyonso abandaki kokokisa ba besoin na nga nyonso mais Bon, euh, je vais faire ceci, hein. Lokola oza ba difficulté ya ba neti kosukola là, c'est très capital. Comme ça na otinda petite sœur na moko ayaka po ayedaka yo. Hein? Oui. Abando yaka aider yo. Nga moko nayebi nini na osola na ye juste ezaka po asunga kuna mwa misala. Merci. Hein? Merci. Nini? Merci. Nga nasepaka merci. Ah, non, c'est pas un problème. C'est pas un problème. Hein? C'est osoli? Te. D'accord, Oyebi te? alie nanu te. Okolia nini? Naluki yo nini? Ah, nayebi te. Nyonso kaka bapesa nga kaka na olia kaka. Na nasomba bongo na supermarché alors. Eh. Hmm? Eh, problème eza te. Na jus, hein? Mm. Naza na ba jus de ko ayaki nango lobi. Naluki yo kaka eloko olia. Eh, Ça va. Nazwi ya kasi. merci. Hmm. Merci, hein. Ok. Na ngai tosola yango kuna kati moto ayoka te. Hein? Moi na vie, on ne sait jamais. Hein? Vie eza na ba surprise nango ebele. Mais faut tosalaka bolamu. Tosalaka bolamu, po bolamu efutaka. Na ngai nasenga no kaka eza na fille moto ebene très bien. Hmm? Mais ces derniers temps, azwi problème moko ya misu kaka boye dans le vide eyebaki te so euti wapi e aza na motu moko te asunga ye alors j'ai pensé à, à te solliciter soki okomaka ata kuna oyedaka ye na mwa misala mike mike le soir tu rentres na ntongo okei oyede ye na boko ozongi na yo donc nga mona s'occuper na batransport na yo mosala na biso mona ndako mais tu osali ya biso tongo tongo mbangu mbangu osali yango te to osisi ba 10 heures okei kuna ti où est le problème olamba de ndako vraiment yaya nalambi awa na sisi osala misala awa mama kuna okokende mpo olambi mpo na 2 jours mais ozokenda juste na koyede na biso mwa kosukola osimbi na loboko po asukola et puis mwa nikele mwa biloko ya mike mike c'est tout olambeli biloko ya 2 jours ça fait quoi ngai nayebi famille na ye te namoni avandaka ye moko nayebaki à travers un ami mais mikolo ami wana azomona na so te yo lokola mwasi fo kendaka kuna oyedaki où est le problème kasi bito masomosombo ezama mba oseplane so nasepene na yo oyebete yo lisolo lobi nde te lelo mpe te bon ata lobi obanda wana te obanda ata lobi kuna mais ngai chaque jour nalopesa moko ya transport l'essentiel eza kaka ke yo oyedaka ye te wana yo na makanisi mosusu onano okei te bapesa yo ya mbongo eboso ye moko kasi lobi azwi kasi moto akoyede ozosa mbongo ya transport napesa te yo yo kaka nde mamu ngai nayebisi yo toyokani salango après deux jours mais kobeta mama kuna kobeta lisolo mpe teke mama tosolinga nao ata batuni kuna te ando esanga mama kotikala na misala ntango obimaka liboso na tuna okendaka si so olobi naki otala ye na mi ezalaka mpe place aokenda ça va naza na coin kuna. D'accord. Paola. Oza mwasi kitoko ye nayokaka na elobeli na yo. Biso eza ndenge mama abota biso. Yaya na yo aza gentil. Ndenge atindeli ngai yo aza vraiment gentil. Ayebisi ngai nayaka nayedaka yo parce que oza yo moko. Kobanga nga te, hein? Kobanga nga te, naza méchante te. Eh, sois toi à l'aise. Mona neti kabi awa nga naza yaya na yo, hein? Ah. Je sais pas oza na régime ou bien oliaka no nyonso. Naliaka na nga biloko nyonso. Koma obanga bato ya barégime bakoma trop. Te naliaka na kaka biloko ya malili nde nakokaka te. Donc yo fo basalelaka biloko ya moto. Mai ya moto. Neti jus ya moto. Ok. Ah. Donc biloko ya pio disons. Ah, ok. Naza na nga vraiment exigente te makasi te boye na boye te te. Eh, naza na nga na na nga bien hein. Eh, omesano na ngai. Soki nalobi eloko boye mosusu komona pe neti kaka te hein. Parce que euh, grand frère esengo oza capricieuse, oza na makambo boye. Na comprendre yo. Paola, kiti moko eza awa. Natiki chemise moko place nafandaki awa. Nayokaki mwa malili mais olingi olata? Eh, sikoyo nayoki mwa nayoki mwa molunge sikoyo nayoki malili. Yango. Na aide olata. Te. Euh, bon nga nga na banda koya na ntongo nasali mosala Toke na lakisa na pokwa nakei Toke na lakisa yo cuisine. Hein? Nalakisa yo cuisine. Otiki montre ngo na kiti otia ngo na table. Tu vois, tel que là, nazomona ba dossier oye nango awa. Bon, je pas dit que c'est mauvais, mais eza na ba erreur ya mike mike oyo yo otirer attention te. Ce n'est pas bien ça. Tu vois? Le, monsieur, oui, monsieur, mais il y a orthographe, mais il y a la frappe comment Nazomona eza na ba erreur orthographe ya makasi. D'accord? Bato lokola ba gens payés et l'entreprise. Ce sont des êtres humains où il faut te respecter makasi. Parce que si je me raconte na makambo nyonso tout oyo ezoleka awa, je vois beaucoup de erreurs. Là, nazomona une grande somme ya 4 465 dollars ezomonana te. Est-ce que vraiment l'entreprise il faut tozwaka ba trop moko ya boye, ça ne se fait pas nulle part Marcia. Eza bien te. Soki yo oye boye na fin du mois ekoki le 5 bafuti yo mbongo te omona yango eza très bien. Tika negligence wana ezosala bien te. J'ai comme l'impression ozo mélanger trop entre l'amitié na mosala. Toya kosakana te, on est venu pour travailler. S'il vous plaît, je suis en réunion. Donc, euh, okozonga heure moko s'il te plaît. Merci. Merci chef. Ok. Marcia, yo oza l'entête ya mosala oyo. C'est toi la secrétaire. Donc tu dois apprendre ya ko vérifier soki bayeli yo dossier avant tout ekoma epa na ngai yo il faut vérifier makambo nyonso to lettre otangi qu'est-ce qui ne va pas nini eza bien dans tout ça yo osali yango te directement oyeli nga dossier yebisanga na okomisa yango epa le numéro 1 oh, comment parce que aza camarade na yo donc tu fais des choses expressement. En fait, euh, tu peux me montrer le dossier? Est-ce que dans le dossier, Les dossiers sont là, tu peux vérifier. Il y a tellement de erreurs qu'il y a posé même pas signature. Tu peux vérifier. Voilà pourquoi mon incompétence sur le route. Donc une secrétaire oyo azomona même pas erreur na juste l'introduction awa eza na erreur moko grave. Non seulement il y a montagne, bon regarde ici. Ça ne sert à rien de lire s'il te plaît. Euh... Ok. Déjà, premièrement, je m'excuse, c'est pas moi qui fais les frappes, tu sais. Nazaki na dossier ebele au sala. J'ai pas eu le temps de tout vérifier. Donc, na Marcia, na réception. Marcia, Bah, arranger. cette entreprise est la grande sœur na ngai. Je sais. D'accord? Donc euh, tu dois apprendre à te contrôler, tes émotions et te contrôler. Déjà le domaine vous en avez besoin na bino surtout en réunion. Yebisa ba travailleurs nyonso to ba agent que naza na besoin na bino. Lobi je dois convoquer une réunion. J'ai à vous parler. Tu peux partir, merci beaucoup. Merci. Merci. Euh, tu dis mais c'est Erado Ina naza na besoin na yo. C'est Erad Lina. Naza na besoin na yo qui passe na mon bureau. Merci. Voilà ce qui se passe ntango ozosangisa makambo na yo relation amicale na makambo ya mosala. Yarina. Olali Paola? Oui. Ah, ya Paola. Mapongi ezwi ngai awa. Naobi kasi nga akomokende nabongisela table to nasala. Sikoyo naza nzala te omari aye deja? Non, aye te. Naoliaka soki aye ti. Nabongisa table natika bongo nga nakende. Okende wapi Paola? Tolika moke moke okende okende. Mais heure déjà epusani no? So olali ya mabe? Yo mara oloba. Akoloba nga nayebi. Nga moso nayebisi naza mposa nalala na yo. Naza mpe na mposa olalisa nga mpe te mikolo mosusu. Mwa fo oyebisa ye na. Oyebisa ye tozela ya. D'accord. Tozela ya ya. Namoni olali na otana nanga ba série no? Nga nalali na pemba na mwa moke. Miziki moko otiaki wana epesi nga pongi. Nalali. Mais. Mon Dieu, voir ici vraiment, il que. Eh, non, bonjour. Eh, yo yango. Yebisa nga. Eh, ozo yango. Hein? Pourquoi bakotini loko tosala yango mbala moko ndenge basengi osala yango? En fait. En fait quoi? Tina yebisaki oke yaka déjà nayebi pourquoi? Hein? Tu connais bien ntango moto aza nango. Pourquoi faire des, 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 des choses comme ça? soki omonaki ngo ya na te fallait oyebisa ngai. Nabandaki ko se préparer. On se préparer comment? On se préparer ntango obanda olata mabende? En plus aujourd'hui il y a eu embouteillage terrible. Embouteillage yango na nzela oyo ye. Nga to nayaki embouteillage ezalaki te pourquoi? Oyebi ke nalinga biloko ya boye te nga. Paola? Hein? Oye? Ça sont des bêtises. Oui. Je suis désolée. Hein? Maman, tu fais quoi? Oh. Tu es désolé, désolé, ça m'a pas fait ça. ma bête. Oh, non, aïe, aïe, retard. Ngamu na yebisaki aya boye. Na yebisaki aya aya boye. Aya aya oyo. Ok, pe onzete pourquoi? Te, biloko ezali, asalaki da biloko ezali. Asengaki nga lobi aza na place moko akokende. Yango natikaki aya boye. Tu m'as pas laissé le temps de t'expliquer. Oh, t'es laissé le temps comment Le matin, quand je t'envoyais, tu devais me dire que non, il y a Renate qui est côté moi. Je suis désolée. Ok, oh. Ouais, Maria Renate. Ok. Ça, c'est mon intérêt, na yo mon mele. Papa, bon, opesa ye. Napesa combien? Pesa ye mbongo. Pesa ye kaka 30 dollars. Eza juste eh, même adresse wana kaka. Yokoma kaka kuna pesa bango mbongo, baopesa yo hein. Yo pesa bango kaka, yo olobaka ngam natindi yo hein. Euh, mais lobi nasombaki lituma wana te olia malemba to lituma te ya kosala kaka lituma wana yo okoya hein. Koumela te. Bon, à tout à l'heure. Après okende okende ekomi voyage depuis okendaki. Te Paola aza mwana malamu. Bana basi toujours c'est comme ça. Soki otiki ye a profiter pe na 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 mwa libertinage wana opesi ye. Ce n'est pas bien. Ntango bayebi soki kende place boye, kende directement. Nayebisaki nga asengaki nga nzela alobi. Nazo se sentir naza à l'aise na Paola. Otia kisanga miso. Na otia, na otia. Otia na tia okasa banga na kende ti. Tokomi heure nini? Presque 11 heures. Mais wana eza ya 12 heures. Faut tu na 12 heures? Oui, faut tokalike lobi opesa ngai une heure avant. Oh. Donc faut tozalaka 12 heures 12 heures. Hein? Oui. Ah ok. abebisi nga baprogramme nanga ebele koya nanga kutu ezalaka na verifie soki aza awa et puis voilà hmm. Renate hmm? makanisi ke makanisi naza awa makanisi eza awa wana mpona moi obaliki ngo boye te nayoki lokola neti moi eza makasi libanda moi eza makasi libanda ouais mwa moi eza ah. oki chalet te nayoki neti mwa molunge ebima boye na kota molunge moke ah c'est normal c'est normal soki na besoin ya eloko moko oyebisi nga moko naza mwasi no asalaka nga zuwa te ndenge oyaka olekisaka temps paola pa akomi koya awa neti nga mpena na bazuwa nazala nango mpo nga nalingaka makasi e naolinga te mobali na ngai pembe na mwana mwasi moko ata aza aveugle ata aza koka nga nakolinga te me nga na nabali te eh, pardon nani nasimba mpona namatisa mwa likolo moko eh, hmm. eh. mpo asala ngai mpo mwasi asala ngai zuwa seki nabali deja ah, ata copine moko aza te mpo mokosi nayoka deko abete ngai lisolo abi mwasi ya vie omar Ti azalaki mais ça pas tenu faute ba, ba comportement ya ba fille yango ya Kinshasa lelo oyo. Ah. Donc euh, moi biso misala tozosala to se débrouiller na kolinga te mwasi moko ayaka asesa nga dépense koleka fond na nga. Et wana eza Anonse ngo mbongo mingi. te wana eza kwa un jour na ye namiteka Wana nga ye moko. te. Non non. Wana ye moto abengi eh? Te te. Donc ntango ozwi nga naza na fond soki neti ya 1000 dollars yo ozwi nanga badepense ba 1500 dollars seke na oyo oyiba nakozala bambongo ya bato baya kotikela biso napesi yo donc moi il faut comprendre motema malamu eh? mosala tosalaka mosala tosalaka ya mbongo te mosala mbongo te hmm. ndenge na yo moko amona kozala motema malamu bomoto na yo moko oza malamu ben c'est ça eza question mpe ya éducation ntango sikoyo osangisi mpe na domaine yo ozali hmm. Donc il faut être toujours d'un bon cœur avec les gens. De peur que et tu auras trop déjà. Aza, aza, aza paye une bonne femme. Hein. Bon, mm. pour le moment, ce n'est pas aussi mon problème. Donc, voilà. Euh, nazo se donner nanu na naza trop focalisé nanu na mambo na ngai ya mosala Hein, naza besoin nazwa mwa position tosala bacope wana biso tose retrouvaka te se dit ya kozanga ye mosala kaka na mboka tosalaka mosala oza na mpasi ya kotonga yango hmm? te te olobi te te nalingi nasasure ke oza awa ka nakaza kotelemi tobeta mwa tour nata mosusu libanda eh, eh, eh. banda ok c'est bon c'est bon bon viens toki otoki non non ça va telema olingi ochange na bilamba te nakochange te bilamba ezali mpona change te onazela yo nakende ti na ndako naza bien bilamba paola naza bien nga naza bien ça va topesa soki atuna bino eza bien te bana boye ça va hein ça va tia pele odoki moto omeli lotoko omeli ageno ozwi shika tobakisi nopia te ka ndele biso nopia te pele oyebi bariske oyo otyenga nga naokota na ndako ya fille wana naolala wana tosala badelire na biso mibale na ndako ya fille wana obiki nga bakokanga na ke makala eh, pele nopia na nga ata obengi fardc mobimba obengi mura nopia te Eh, lamusa mama nga na cimetière na pia mbo wa liboma na mutunu ya pele mimi fo pona hein? bana tolingana nabetaka une fois lambuka na mama yemo nalakaka yo ke na osimbaka yo lisu te mimi nalakaka yo naloba mwasi nanga na osimbaka yo lisu te najuraka na kosimba yo lisu te mimi ngaa na shwa te nayebisaki yo mimi naya makambo kaka mibale soit mbongo makofi ona nzela mama yemo nayebisi yo nga na osigne na ngai yo ebele eh, na lance défi na yo naobunda na ngai na yo mais nao récupere nde biloko na ngai na bomba mpona okima mimi Hier, je suis un peu désolé pour la présence na ngai awa mais lokola nabenge Paola aza crainte ezali mpenza mingi te azali na yo te mama yo oyebi mosala biso tosalaka ya bambongo eza baréalité mpe moi j'ai étudié je suis licencié mais eza kaka faute ya bamoyen moi j'ai étudié je suis licencié eza kaka manque ya misala na mboka nde des fois okofanda mpe bongo te tocréa mwa ba mini entreprise na biso wana alors hier j'avais quelqu'un fallait tokonaki nozwa ba, ba franc hein, epai ya nani grand frère na ngai wana yebisaka yo Jocelyn Mbo mm. Jocelyn Mbo ayaki asalaki ba conteneur sikoyo atekaki babiloko ndana ba franc nyonso ya fin nazwa mm. alors afa tokende ba peine de l'état tocontrôlaka ba franc mm. ezwi ngai temps moyen nazonga subi nakita boye na butu wana bambongo ezalaki te mm. c'est pourquoi j'avais préféré nalali kaka et le matin comme j'ai tout aussi déchargé moyen nabenga bino ezalaki te mais nde nazalaka boye soki kaka un jour mosala emonani ah, ifo natika mosala kochange te mais soki nazwi mosala natiki echange eza parmi biloko ememi ngai ebebisi ngai baprogramme parce que déjà hier natambolaki mpe mingi koluka kaka bamisala mais ntango nazwi mpe te bon hmm. donc soki nazwi kaka mosala natiki kaka natiki natiki l'action place moko okende kotika badossier okokende nakende avec plaisir okende non boya te oyebi société moko fbt F, oh oui, non, non, oui, non, pas FBT. Non, non, Il y a euh, Papa, Papa Paul, Paul Fikipo. Eh, Papa Paul Fikipo. Mm. Nayoka yango. Boyebani? Salande. Eh. Boyebani? Oui. Wana ndeko na ngai. Tindanga kuna. Ye azalaka na poto. Ti tindanga kuna, tindanga chérie. Ngai na na pokwa, ngai nazosola na ye. Réponse nyonso opesa ngai comme ça, ngai naoyebisa yo. Maman, tu ne seras pas déçu. Hein? Papa Paul Fikipo. Tu ne seras pas déçu. C'est un homme bon. okokende kuna epa na ye mosala nyonso bakopesa yo sala nano nasala kaka nazala engagé l'essentiel pour moi ok hmm. mwasi ya ndenge nini oyo ndoki so bobombi ye ya problème te ya problème te po mwasi te po mwasi aza lokola banda awutaka soki soki kasai mpasi awuta batongolaka cicampa soki nini nga na mwana kini okenda mbongo na nga te kenda mbongo na nga te nga nakokota prison te mpo na mimi moko boye mpo na mimi moko boye. Ngai pele mpo na mimi moko boye. Ah mon cher omoni? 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 Mon cher ozomona ba eza mpasi misusu na vie na biso. Mon cher okokalkule jamais. batuka bamimi awuti na kati kuna soki mboka na bango ezala nini soki nakenda na kati kuna basi bateka bacicampa Pele zela non apaise toi ça zwa na maîtrise non Pele qu'est-ce qu'il y a eh mon cher petit amemisi nga ngambo petit nini mimi amemisi nga ngambo asali nini yo makambo tobetaka na mimi eh. nazwi cope ya renate hmm. tofanda biso nyonso misato hmm. na saute premier na denke nafandisi bale mimi alingi ya kobebisa masolo tofanda mokoso na renate boye bo renate abeli miso amona lisusu te mimi adebarke na kati ya ndako oyo nga mpe fo nakota na kati ya jenda nakota na kati ya cope soki cope nakoti te seke nakobimisa verité soki mpo na kosoigne nakotisi mimi na kati ya cope mbongo tobeti renate abina balola loboko 8000 dollars Eh, nazwi 8000 dollars lokola nga nanga natikala na palais 8000 dollars napesi ye petit simba na retard parce to gérer bale efanda nao tranquille mpo toyeba ndenge nini tokobalola loboko petit wana ndenge aza tozoloba na ye biso asaki tie mbujima eso nini tobeteli na beta petit wana afungoli ah, amati moto mbala moko façon azomatela moto ezokasa kaka moto auti bakote bambujima ipongo na kina komata moto bongo te wana wana aza ndenge nini botie soko makambo mbongo obika babiloko nyonso opesaka omar raison na niveau osakana teopesa no omar raison te pona naza boye te parce que ya boyaka nga sikoyo nakotelako depuis omoni mimi komona ye boye oza tika fille ana fille mo légère lokwa sacha 05 mais ondima na okende ntango wana momi contrôle eti papa kimbinga nongo oza na otina motu eloko ya te e eh, papa pecho na kofolo na lar ndeni siko oyebisa ngo osala neti ndeni explike nga ah, ese lar wana ese lar wana ozongisa ngo ndeni otalisa pecho wana mona na monoko wana oyebi mamba oyebi so mbongo wana opiango te ke na kota nzoto na ye mbasu ya ah, propre na baplace oyo esengeli oyo mbasu ewumisaka te so mbongo ebimi te nga nakota makala nga moko te bombasu nde mbongo nayebi so nga mosa kulu na bongo okofanda naye te mimi je comprends aujourd'hui makambo petit wana oyebisa biso ke non mimi bakanga ye ndoki na veni moko na mama tyala mwana balabala bo mimi bakangaka ye ndoki abanda kolamba mbwa po mbangu ya mwasi akokokima boye kaka oyo alia mbwa Pele, ero eza mama, soki okomobimisa ba vérité ero. Ekobima. Ero eza, eh, mais ero ba vérité. Ekobima. Ero ba vérité. Donc tika te. Yo il faut boma bonga mito nde na boye faut na benga Omar na expliquer. Oyo nga aza muteke, oyo mabiri mame. Ochwe, eyoma. Oshwe, uka mama, buka mbele. Tala, tala, mbila bela yemba. Oyo nga na kosala mon cher. Ondima ngo te na vie. Ba mwaka beche non. Ondima ngo te. Minute nde eza boye mbongo de seke. Faut pas payer. Apaise toi, il faut toluka solution. Toyeba nde nini ya récupérer mbongo wana. Ocomprendre mon frère? Zala na calme. Ah, Tika nga moko na gérer makambo wana to gérer ensemble to récupérer là. Mbongo bato. Nga moko na ndimi natika na mpiaka. Bazongisaka 8000 ya bato. 8000 ya bato ezonga. Yo mpe mikitisa te pele. Okitisa ndenge nini 8000 mon cher? Bongo ozongo na okanga boye. Ozongo na okanga boye. Ndeko ozo comprendre te. Zala nde na maîtrise ya mobali. Ah, bato baomona mobali mbinga botanda ozwa bapati likwa mimi baputa bapekisa mimi yango bapekisa boyokaka L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jordan Toyikwa TV, bo s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan Toyikwa TV. Kota kosepela, kota na Jordan Toyikwa TV. Kota komona ye. Bakaka ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba film somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye. Tate mame aye iyo. Kota e na chaîne YouTube iye. Na Jordan Toyikwa yo kosepela. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Na ngonga. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, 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 kota na Jordan Toyikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'heure est grave. Kota, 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 kota. Ada Ilunga ye, azali awa, azali awa. Berse na biso, azali awa, azali awa. Bokota, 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 bokota. Kota, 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 kota. Bana Kine, bana Kongo mobimba, ba diaspora bokota. Kota na Jordan wa Igwa Ntiki.